Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Mbote, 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 mbote ya mingi na bino balandi ya Vam Television. Bino ba bopesaka mpenza confiance na bino mpe fidelite na bino na kolandaka bongo etando ya bwania, ya mayele mpe ya bolamusi bino na pongi Vam Television. Mingi mingi na kati emission na bino mokolo mwa lelo, oyo tango nionso ya kasi na mabota ma bino, na tina ete ya kolimbolela bino lolenge kani calendrier africain bokoko na biso yango etambolelaka na bolayi to pe na bozindo na yango. Manaka iye bakoko na biso bazalaka tango nionso kosalela na koyeba bongo kotala bongo mikolo, ba sanza, bileko pe ba mvula yambo loposo pembe ayela biso manaka na ye to pe yambo colonisation eya epayi na biso bayindo. Tokomi sikoyo na tango ya koyeba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lola manaka na biso ezali bongo mokolo ya nkandu mwa 26, bosukisi sanza na biso ya libwa, bosukisi pe eleko na biso ya kintombo, po mokolo ya lobi tokoti bongo eleko ya kisiu pe sanza ya sika na mobu 136 uta boyei wa Longo Mfumu Kimbangu epayi na biso bayindo ete tobandaki bongo tango ya sika. Tobalanisaka yango bongo na manaka bapaya to pe calendrier greco-romain. Boyeba ete lelo na manaka bapaya tozali bongo mokolo ya mercredi le 28 mai 2025. Mpo na koyekola to pe kotanga calendrier africain, bokoko na biso bayindo, na bolayi to pe na bozindo na yango, bozanga te koyeba ete tozali bongo na mikolo minei na kati bongo ya bopemi na biso to pe 4 jours na kati bongo ya semaine. Toza na mokolo ya Konton, Kenge, Tsona pe Nkando. Lokola mokolo mwa lelo ezali bongo mokolo ya Nkando, donc dernier jour na kati bongo ya semaine. Tozali bongo na ba bopemi sambo na kati bongo ya sanza to pe 7 semaines na kati bongo ya mois. Tozali bongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza to pe 28 jours na kati bongo ya mois. Tozali bongo na ba sanza 13 na kati bongo ya mobu mobimba to pe 13 mois na kati bongo ya annee. Tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba to pe 5 saisons na kati ya annee. Tozali bongo na eleko ya mvula ntete, eleko ya kiantu, eleko ya kitombo pe eleko ya kisiu. Tozali bongo na mokolo 364 na kati bongo ya mobu mobimba to pe 364 jours na kati bongo ya annee mobimba. Wana penza esali bongo bozindo to pe bolayi ya calendrier africain bokoko na biso bayende lolenge kani bakoko na biso bazalaka tango nionso koyekola mikolo, ba sanza pe ba mvula na bileko. Soki ba nkokoso na mituna ekozala, bozanga te na kobenga biso na ba numero ezali bongo affiche na se ya bitando na bino pona kopesa bongo biso mituna pe bozwa biyano bongo ya malonga oyo esengeli bongo na mituna na bino. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele pe ya bolamusi baino na pongi. Tika tokende lisusu kosepela elongo na baye banso iye basili bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo. Pamba te biso liboso na bino tosukaka kaka na kotalisaka bino manaka te, kasi tokendaka pe lisusu kosepela elongo na baye banso iye basili bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo. Ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote, ba joyeux anniversaire, ba mbotama elamu penza mingi na bino baye banso iye bosili bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo. Tika ete mapamboli ya Tata Mokeli, ya Walongo, Mfumu Kimbangu, Balongo pe bakoko esopanela penza bino esika nionso ezwami bino baye banso iye bosili bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo. Pe Tata Mokeli, Balongo pe bakoko bakokisa penza manso iye boyelaki nango bongo awa na kati ya mokili ya mosuni. Bongo mesano Vom Television na bolingo ezalaka na yango liboso na bino, ezanga te kofongola espace monene mpo na kosepelaka tango nionso na bino na nzela ya ba photo ya ba mbotama na bino to pe ba photo ya anniversaire, na nzela ya ba photo ya kolongana to pe ba photo ya mariage. Kasi soki bozali na posa botinda biye biso wana, bozangaka te na kobenga biso na ba numero ezali bongo affiche na se ya bitando na bino avant 48 heures. Topesa bino lolenge to mpe ba directives oyo ekosala ete ba mbotama na bino ekomela biso bongo na mesa ya mosala ya Vuvamu Television. Matondo mpenza tokozongisa ya mingi na bino balandi ya Vuvamu Television na tango nionso bopesaka mpenza confiance na fidelite na bino na kati ya etando ya bolamusi bino na pongi Vuvamu Television. Tokomi kopusana moke moke mpo na kosukisa bongo manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Kasi yambo tokabwana biso na bino, tozonga lisusu kwa na regie. Totala nini iye balengelaki biso lokola liteya to pe video du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda yango na bokebi nionso, biso na bino tokutana bongo na sima na yango. Tolanda. Matondo mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bwanya ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi, etando ya yambo ya bonsomi epai na biso bayindo. Touti kolanda elongo biso na bino element ya ba fulu na salite oyo ezali bongo na ba wenze. Bandeko na ngai, esalaka biso pasi na tango ozomona moto aya tandi mesa to pe atandi sac likolo ya fulu, likolo ya salite, azali bongo koteka biloko bato faut balia. Premièrement, solo wana nano ezo diminuer nano bomoi na ye na mokili ya mosuni mpe ezo diminuer bomoi ya basombi oyo bazali bongo kosomba. Ba salite oyo bazo bimisa bongo na ba caniveaux, na ba terrasses mpo na kokende bongo kobwaka to mpe na ba mayi to mpe na ba bisika oyo esengeli yango babwaka, bazo tika yango libanda. Ba ndeko bozoyi koteka likolo ya ba salite wana, tala degre ya solo ezo bimisa. Lobi lobi ba pasteurs na ba eglises bozo kanga ba tata mwasi ba ndoki, bazo kangela bino ba noko ba ndoki, bazo kangela bino bana ba ndoki, bazo kanga ba tata na ba mama ba ndoki, mais bazo bosana cause ezali bongo na fulu to pe salite oyo moto azali bongo kopema nde ezo causer ba maladi ya lolenge na lolenge oyo tozali na yango. Na kala toyebaka nde bato ya maboma bavandaka na fulu pe baliaka na fulu, kasi lelo na biso bato normal tokoma kovanda na fulu, koteka na fulu pe kolia na fulu. Toyebi te bato ya maboma nde ba inspirer biso makanisi wana to esengaki biso nde to eduquer bato ya maboma balongwa na bosoto, pamba te bosoto nde ezo kumbela biso milimo mabe pe ba bokono lolenge na lolenge oyo tozali na yango bongo awa na mokili na biso. Matondo ya mingi na bino ba ndeko bandi ya Mvuam Television, etando ya bwanya, ya mayele pe ya bolamusi bino na pongi. Tobendi pena suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo, na bino bozwi biso bongo na sima ya ngonga, bozanga te koyeba ete lola manaka na biso ezali bongo mokolo ya nkandu mwa 28, bosukisi sanza na biso ya libwa, bosukisi pe eleko na biso ya kintombo. Bosukisi bopemi na biso ya sambo na mobu 136. Pamba te mokolo ya lobi, tokoti bongo sanza ya sika, sanza ya zomi, tokoti mpe eleko ya sika, eleko ya Kisiu, ezali bongo eleko ya elanga ya monene. Matondo ya mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi baino na pongi. Soki bosepelaki na biso na bitando na bino, bozanga te kozongisa matondo ya mingi epai ya Tata Mbala Mantiadilo bazalaki bongo na nsima ya kamera. Tika ete kimia wa Longo Mfumu Kimbangu, balongo mpe bakoko ekoba mpenza kozala o mabota ma bino. Biso na bino tomoni lisusu mokolo mwa lobi epai ya ndeko Mupepe. Kandu elamu na banso. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Calendrier africain, manaka ya baino. Calendrier africain, manaka ya baino. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso.